Tout ça sur ordre de nani? Rwandais. Ordre de nani? Rwandais. Ordre de nani? Rwandais. Soki boyoki nazongisi rwandais lobi lobi na butu mpona koloba Tshisekedi. Bonjour to bonsoir, peuple congolais. Bino tu bokozwa occasion ya kolanda biso na live na biso toza kosala lelo. Peuple congolais, ndenge boyebi, situation eza koévoluer na kati ya Congo oyo eza kopousser bato na baréflexion ya ebele, ya ebele, ya ebele, parce que l'actualité des fois nous oblige, n'est-ce pas, à parler de ces choses oyo toza komona yango quand même ekoki kobota baproblème mikolo ezali koya. Alors bandeko na nga, qu'est-ce qui se passe à l'heure actuelle na Congo? Makambo eza koleka, bon, à vrai dire, toza kose diriger vers quelque chose oyo bato baza koloba makambo oyo Lumumba na Kasavubu bazalaka na yango nde yango oyo kala mingi te eza koya na République démocratisée du Congo. Vous avez suivi journée ya lobi, avant-hier, c'était le samedi, je crois, élection ya ba, je sais pas, soki ya bagouverneur eza même proclamé le 27, élection ya basénateur esalamaki. On vous avait démontré que non, le PPRD avait ravi au moins plus de 91 sièges sur 100. Donc oyo eza kopesa bango majorité na Sénat. D'abord baza nano majorité na Assemblée nationale, baza majorité na baassemblée provinciaux, baza majorité na baprésident ya baassemblée provinciaux, et puis baye kobakisa susu majorité na Sénat. Alors ça a posé un peu beaucoup de questions, mais on se dirige vers où? Bon. Alors on a vu la réaction des gens de l'UDPS oyo bakendaki mosika même jusqu'à traiter Félix Tshisekedi que non, azali na ye kaka un simple étiquette oyo Kabila azali koutiliser. Alors lelo oyo, peuple congolais, Félix Tshisekedi, jour wana oyo makambo elekelaki, esengelaki na ye aréagir. Mais boyebi ke Félix, le vendredi wana, aréagisaki nanu te. Il a préféré d'abord à tenir réunion moko boye esalamaki, je sais pas si je peux appeler ça une réunion ou quoi, avec le membre de la diaspora mpona aexpliquer bango ke ye aza étiquette te, banini, tout ça. Et réaction ya base, po base en tout cas etombokaki makasi. Je vous mets un peu une petite vidéo, boyoka nanu base ndenge nini baza koloba awa. Peuple congolais, suivez la vidéo là ya base. Alobi ngongo ezali ya ye, biso toboyi, tozongi Fayulu. Papa Etene Elisa. Voilà, namoni bomoni base eyembi banzembo ke non, Félix papa, misusu bayebi Félix papa, hein? Kote misusu bayembaki ke Félix Tshisekedi kobosana te mam papa Tshisekedi alobaki fu tokanga Kabila. Bo wana bouti kolanda, balobi ke non, Félix, tu dois oteki mboka, donc oteki mboka na Barwandais. Alors Félix fallait qu'il a démontré quand même que ye aza président. Alors pour ce faire, mpona kocalmer nanu tempête wana ebandaki koya vendredi, Félix Tshisekedi abengisaki bamembre ya diaspora oyo baza na Kisasa. En tout cas, c'est vraiment, nayebi te soki tokovérifier bato wana bayaki na salle wana, soki baza bango nyonso tu bato ya diaspora ou pas, mais ce qui est sûr, tomonaki ke bamembre ya diaspora bayaki na rencontre na Félix Tshisekedi. Video yango oyo boza komona, peuple congolais, ndenge eza koleka. Donc okutu yango te, boexcuser, video ya bato ya PPRD, tokozongela yango yana moko. Natila bino video oyo ya Félix Tshisekedi akutani na bato ya diaspora, bon, soit disant diaspora, oyo bayaki mpo basolola na président de la République. Alors qu'est-ce qu'ils se sont dit là-bas? En tout cas, selon basource d'information na biso tozwaki, Félix Tshisekedi assuraki bango ke non, ye azali, n'est-ce pas, azali. En tout cas, video wana, soki namoni yango, nakotiela bino yango. Alors Félix Tshisekedi ayebisi bato ya diaspora ke ye ako Kabila aza na contrôle na ye te, ye ayebi makambo ndenge eza koleka. En tout cas, bino moko Bacongolais bokomona makambo nini ndenge ekosalama mikolo ezali koya, parce que Kabila aza kocontrôle ye ata soki mokie te. Alors pour ce faire, il y avait communiqué moko boye ebimaki déjà, oyo balobaki ke non, c'était le samedi oyo tozwaki mokanda wana oyo eutaki pa ya cabinet na ye Félix Tshisekedi. Cabinet na ye mutu ebimisaki mokanda wana. Alors na mokanda wana, peuple congolais, qu'est-ce qui s'était écrit? Mokanda wana ezalaki nano mokanda euti na maboko ya Vital Kamerhe étant que, comment on dit ça, Vital Kamerhe étant que dircab ya président de la République. En tout cas, ye mutu abimisaki mokanda yango mpona kos'inquiéter na façon oyo bato ya Kabila ou bien élection esalami. Alors nakobimela biso yango mpona bino to mpe bomona lettre yango, peuple congolais, na ndenge nini makambo elekaki kuna oyo eye kobota makambo oyo tokolobela mozindo nango lelo. Mais j'aimerais mieux prendre d'abord feuille de route wana oyo esalisi réunion journée ya lelo. Donc ezali facilité politique yango ya Congo, mais toyebi te soki toza kose diriger na côté nini. Voilà, donc nde bozomona wana mokanda na bozo komona, peuple congolais, ezalaki décision oyo ezwamaki en tout cas côté ya Félix Antoine Tshilombo après baélection ndenge esalami. Na kati ya communiqué wana signé par qui? Vital Kamerhe, chef du cabinet ya chef de l'État. Alobi: ce samedi 16 mars, le chef de l'État s'est entretenu avec le président de la Cour constitutionnelle, le président et le vice-président de la CENI sur la situation qui prévaut dans certaines villes du pays après l'élection de sénateurs. Donc soki tobandi na kotanga, Kamerhe alobi ke président de la République, qui est Félix Antoine Tshilombo, asololaki na président ya CENI oyo ezali Corneille Nanga, na président ya Cour constitutionnelle oyo azali juge oyo azalaka na Cour constitutionnelle, mpo na balakisa bango situation nini eza koleka na étendue ya territorial ya Congo, comment population baréagir, bamanifestation esalami, balingi na bango koreconnaître victoire ya FCCT oyo bazwi 91 siège na kati ya Sénat. Alors Vital Kamerhe abisi na kati ya papier wana, alobi chef de l'État sololi na bango. Alors balobi boye: à la suite de ces entrevues, il a reçu le délégué de militants du CACH et UDPS. Ah, ayambaki kaka bamilitant ya CACH mpe ya UDPS. Donc soki tolobi tokata nanu wana na mokusa, tokoki koloba bato oyo bamanifestaki le jour wana résultat ya sénateur ebimaki, ezalaki ni bato oyo bazali peut-être ya Lamuka, ni bato oyo peut-être bazali ya FCC, ou peut-être mwa ensemble ya population congolaise oyo peut-être bamonaki ke élection elekaki malamu te. Mais na kati ya communiqué oyo Kamerhe akomi, balobi bien ke chef de l'État ayambi kaka badélégué ya CACH na ya UDPS. Donc so tobi CACH, CACH ça veut dire UDPS et UNC. Bon, pourquoi batie susu UDPS na likolo? Mawa tolo, eza mpe erreur grave, parce que CACH toyebi ke eza coalition oyo ezali korassembler UDPS, UNC. Bakobakisa susu mpe UDPS te na kati ya communiqué wana. Bon, néanmoins passons. Alors balobi bien ke na kati na bango moko babengisi kaka deux partis politiques wana, parce que deux partis politiques wana nde basali désordre. Ya UNC kutu tomoni bisika bata UNC babuki te, tomoni nde kaka bata UDPS babuki. Alors, frustrés par le comportement de leurs députés provinciaux, pour les inviter au calme et les informer de la tenue lundi 18 mars à 10h juste d'une importante réunion interinstitutionnelle à l'issue de laquelle d'importantes mesures seront annoncées dans le strict respect de la Constitution et de la loi électorale. pour préserver la crédibilité du processus électoral et la paix sur l'ensemble du territoire national. Vital Kamerhe alobi ke non, bato ya UDPS to ya CACH dans son ensemble bazalaki tellement na kanda. Alors mpona kocalmer bango, voilà le pourquoi le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo abengisaki badélégué wana, acalmer bango, acalmer peuple congolais te, parce que peuple congolais nyonso tout te amanifestaki, ezalaki kaka bato ya UDPS selon communiqué ndenge ezali. Alors mpona koinformer bango ke lundi le 18, lelo, une importante réunion eza kosalama et puis badécision ya makasi ekozwama. Alors réunion interinstitutionnelle esalami mpe lelo na badécision ezali mpo balandela ke non, bazongisa mpe na ensemble ya territoire national, mpo ndenge toza kokendele ezali ndenge toza kokende te e peuple congolais eya korisquer emema makambo mosusu. Voilà le communiqué oyo Vital Kamerhe atindaki. Alors tomoni kaka boye, oh, makambo echanger mpe kuna. Tshilombo mpe lelo mpe asali réunion na ye ndenge akanaki asala réunion, asali réunion na ye. Alors na kati ya réunion wana, peuple congolais, oyo esengeli bato boyeba na réunion wana ezali d'abord réunion esalami, miloko nini oyo Félix Tshisekedi alobi na réunion yango oyo bango balobi awa, peuple congolais. Voici la réunion en question oyo euti kosalama lelo. Nalakisa bino baimage ya réunion yango ndenge yango esalami mpona bino mpe bomona makambo ndenge yango elobami na kati ya réunion oyo ya Félix Antoine Tshilombo, peuple congolais. Voilà, donc oyo bozomona eza bafoto wana ya réunion oyo esalami lelo. Donc Félix ye wana, bokomona na gauche na ye baministre ba oyo tu bazalaki wana. Tala bango nyonso tu baza na bango kaka batu bazoloba na bango eloko moko te. Ça dit beaucoup, hein? Bango tu bavandi kaka, bazotala kaka. Tshilombo azwi badécision, donc azwi badécision na ye. Bozomona baprésident ya Sénat tu, bango tu bazalaki na kati ya réunion wana. Donc baye bozomona baBruno Tshibala, Kengo wa Dondo, bozomona bato tu bayaki na réunion, bayaki koyoka chef de l'État azwi badécision efficace pour permettre que non, mpe ezonga na kati ya Congo. Bon, alors maintenant soki tolobi tobanda sikoyo mozindo ya makambo oyo, ndenge nini Tshilombo azwi badécision na ye, peuple congolais, la première des choses à retenir à travers les réunions oyo Félix asali, donc natanga nano: importante décision prise par le président de la République à la suite de la réunion interinstitutionnelle de ce lundi 18 mars 2019 à la Cité de l'Union africaine. En voici les grandes lignes avant la publication du communiqué final. Balobi ke non, oyo bozomona ezali baligne ya minene oyo batie, mais communiqué final oyo peut-être ekopréciser lisusu makambo mosusu ya makasi. En tout cas kala mingi te ezokobima. Alors babi nini? 1, la suspension des installations des sénateurs. Donc basénateur oyo tu ya FCC oyo bauti kobima bazali suspendu, donc plutôt bakoinstaller bango nanu te. Donc processus ya koinstaller bango ezali suspendu, bakoyosala yango susu te. Donc qui veut dire on annule les élections de sénateurs. Deux, les reports sine die des élections de gouverneur. Élection ya gouverneur esengelaki esalama oyo, selon makambo ndenge eza kokendele, c'est sûr et certain la Kabilie elingai koremporter yango, parce que baza majorité na assemblée provinciale. Bangai babimisa kaka, babima peut-être na 25 gouverneurs, même 24 gouverneurs. Les deux wana batikali balie na bango na ndenge akobatama. Bon, Félix Tshisekedi alobi ke élection basénateur bapusi yango, date mokolo ekosalama eyebani te. Donc pour le moment élection wana ekosalama nanu susu te. 3, l'ouverture d'une enquête sur la corruption en vue de l'arrestation de corrompus et de corrupteurs. Félix Tshisekedi na bato basalaki réunion balobi ke enquête efungwami à partir ya lelo. Il faut balandela chaque député oyo azwaki par exemple 50 000 $, ndenge toyokaki ebandaki kolobama, oyo azwaki par exemple 100 000 $, ndenge ebandaki kolobama. Après wana, bato oyo bango, bato oyo peut-être bazalaki élu en tant que basénateur, bacorrompre badéputé provinciaux lokola bacorrompre lokola bacorrupteur, alors il faut bango nyonso tu bakangama. Batiki badossier oyo na maboko ya nani? Ya procureur général de la République. Mpona kolakisa bino lisusu mwa makambo yango, botala video yango oyo ya réunion ya Tshilombo euti kosalama, peuple congolais. Yango oyo, voilà, natila bino yango mpona bino mpe bomona. Nakotikela bino oyo Basile Elongo autaki koloba na sortie ya bango ya audience. Suivez, peuple congolais. En tout cas, un seul point a été inscrit à l'ordre du jour, c'est l'évaluation de l'élection sénatoriale. Après avoir échangé, écouté les avis et considérations de nos participants, bien entendu, le chef de l'État est le garant de la Constitution. L'article 160 alinéa 2 nous a été lu. Après avoir écouté les avis et considérations des participants, le président de la République a pris trois décisions importantes. La première mesure, de pouvoir suspendre l'installation de sénateurs. La deuxième, l'élection de gouverneur est également suspendue, renvoyée à une date ultérieure. Troisième mesure, il a instruit le procureur de la Cour de cassation de pouvoir mener des investigations, débusquer tous les sénateurs qui se sont trempés dans la corruption. Les sénateurs et les députés provinciaux, donc les corrupteurs et les corrompus, pour qu'ils soient sévèrement sanctionnés. Il a insisté, il s'est battu, en tout cas, pour combattre les antivaleurs, et ça ne peut pas se reproduire sous son régime. Il continuera à se battre pour que ces antivaleurs disparaissent en République démocratique du Congo. Voilà. En d'autres termes. Voilà, peuple congolais, bomoni Basile Elongo apesi compte rendu ya réunion yango ndenge yango elekaki. Donc voilà un peu, mais toyebi te grande lune oyo Félix Tshisekedi azopromettre soki ekoya lisusu quand, mpona toyeba mozindo ya makambo oyo ndenge eza kokende. Donc voici un peu les choses comme yango ese dirigé, yango ndenge elobami. Voilà, dans le forme, soki totali, le président de la République a cette autorité là ya kosala makambo tu oyo ye awuti kosala mpona komona clair, parce que corruption eleki trop et élection wana ezalaki nango prévisible ke non, tokozwa na biso mpe résultat ya malunga te. Et la décision de Félix Tshisekedi de suspendre même élection oyo ekoya, mikolo ekoya, c'est tout à fait normal, parce que il faut kosuspendre makambo wana, mpo soki kosuspendre yango te, croyez-moi ke ekozala catastrophique mikolo ekoya na kati ya Congo. Mais le problème ane, bino moko boyebi ke Antoine Tshilombo Félix, ti lelo banda akoti président de la République, aza na gouvernement na ye te. Na kati ya réunion oyo, bafoto boza komona na nsima oyo, nyonso tu baza nsima na ye ezali bato ya Kabila oyo Kabila asali na bango. Bango wana baza nano na kati ya gouvernement. Or biloko ya boye esengelaki gouvernement ya sika moto ezosala yango mpo epesa avantage na ye moko mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Malheureusement, nano aza na gouvernement te mpo bato ya FCC mpe baza kobloquer côté wana. So qu'est ce que doit faire Tshilombo? Première décision na ye makasi azwi yango wana, asuspendre babiloko wana. Mais est ce que na constitution oyo ya Congo, falaki ye akende yango ndenge akende yango? En tout cas toyebi te, mais soki tolandi mwa baarticle oyo ebimaki, peuple congolais, na kati ya Congo, baarticle moko ebimaki, on nous a précisé ainsi, babisi biso boye, boyoka nano baarticle liboso ebimaki awa, babi na biso: oh non, ce que Félix Tshisekedi vient de faire ou bien alingi asala ekozala contraire ya constitution, parce que ya de loi oyo ezali établi na kati ya constitution oyo chef de l'État akoki kokende au-delà nango te. Par preuve, je veux prendre eloko ya liboso oyo esengeli bomona awa, peuple congolais. Voilà article oyo bozomona na nsima na nga, elobi boye, natanga yango mpona bocomprendre. Babi boye, article 107 wana, article ya constitution ya Congo: aucun parlementaire ne peut être suivi, recherché, arrêté, détenu ou jugé à raison des opinions ou votes émis par lui dans l'exercice de ses fonctions. Donc mutu soki akomi déjà député, bakoki mpe kolanda ye lisusu te soki asali vote na ye, soki akei asali opinion na ye, bokolandela ye te, parce que azali élu ya peuple congolais, bavotaki ye. Donc oyo ye aza kosala lisusu après. Makambo wana akozala poursuivi te. Aucun parlementaire ne peut en cours de session être poursuivi ou arrêté sauf en cas de flagrant délit. Babi que sauf en cas de flagrant délit. Est-ce que Félix Tshisekedi asali constat ya flagrant délit oyo esengi na ye asuspendre baélection wana to installation wana ya basénateur? En tout cas toyebi te. Flagrant délit qu'avec l'autorisation, boyoka, qu'avec l'autorisation de l'Assemblée nationale ou du Sénat selon le cas. Donc ça veut dire, c'est-à-dire soki bobandi kolanda sikoyo selon constitution ndenge ezali, oyo Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo auti kosala ebimi déjà au contraire ya constitution ya Congo. Mais tokozonga susu na deuxième phase, parce que deuxième phase nango mpe babimiselaki biso, tokozonga nango. Mais na oyo tozotangela bino na article 107, Félix Tshisekedi a dérobé déjà, parce que balobi ke mpo na ye azwa décision wana ya kosuspendre bango, ya kolandela bango, ya kokanga bango, il faut akende na baassemblée wana, asolola na baassemblée wana, basala enquête e baassemblée wana balivre badéputé wana oyo bazalaki élu na kati ya session. Neti par exemple na Sénat, il faut Kengo Wadondo asala constat et puis apesa Félix Tshisekedi rapport, nsima nde alivre basénateur ou bien bato oyo ye azomona ke baza ndenge baza invalide. Mais Félix Tshisekedi ye abi en tant que président de la République esa suspendre babiloko wana. Alors balobi boye: en dehors de session, en dehors de session, soki session eza te, aucun parlementaire ne peut être arrêté avec l'autorisation du bureau de l'Assemblée nationale ou du bureau du Sénat, sauf en cas de flagrant délit, de poursuite autorisée ou de condamnation définitive. Balobi boye: en dehors ya Assemblée nationale, soki session ezosalama te, ou bien na Sénat, le parlementaire bakoki kokanga ye te, bakokanga ye te soki bureau na ye ya Sénat to bureau ya Assemblée nationale epesi autorisation te. Alors bato babi okono mpo na assemblée provinciale eza différent. Nayebi te soki sikoyo oyo ya province eza différent na oyo ya Assemblée nationale eza différent. La détention ou la poursuite d'un parlementaire est suspendue si la chambre dont il est membre le requiert. La suspension ne peut excéder la durée de la session en cours. Donc ndenge eza wana, badécision tout oyo Félix auti kozwa, soki na assemblée provinciale oyo badéputé wana bazali ou bien badéputé wana baza to baka baassemblée provinciale ya territoire national badésapprouve démarche oyo Félix Tshisekedi aza kosala, bakozala na autorisation ya kodésapprouve ye, parce que selon la constitution, il faut assemblée bisika badéputé wana bazali basuspendre makambo oyo Félix asali, bandimaka eza vrai mpo na bavalide yango. Voilà pourquoi bomoni ke réunion Félix asalaki, abengisi président ya Assemblée nationale, abengisi président ya Sénat, parce que selon la constitution faut alanda mibeko wana. Mais est ce que assemblée siégeaki na ndenge nango et puis approuvé dossier wana? Toyebi te. Ye abengisi bango, makambo eleki samedi, ye abengisi bango lundi, azwi badécision. Donc l'assemblée n'a pas eu le temps d'examiner la requête du chef de l'État mpona bayeba soki ya solo eza ndenge wana mpona bango bakata. Mais le chef de l'État asali makambo na ye étant que président de la République. Donc ça aussi, c'est vraiment un problème très sérieux. Alors toyebi te dans les jours à venir soki yango ekomema biso wapi, badécision oyo Félix Antoine Tshilombo auti kozwa peuple congolais. Alors, à deuxième lieu, toujours na même dossier wana ndenge naza koloba na bino peuple congolais, en deuxième lieu, eloko nakoki koloba awa eza nini? Bino boza kolanda nga, ce que je peux vous dire, na réunion yango kaka oyo esalamaki, bato babimisi lisusu, bato ya UDPS mpe babimisa lisusu article moko mpona babi ke non, chef de l'État aza na droit ya kosala oyo esengeli asala soki amoni makambo eza clair te. Alors article wana ezali na: au terme de l'article 198 de la Constitution et 28 bis de la loi portant principes fondamentaux relatifs à la libre administration des provinces, le président de la République peut relever un gouvernement de province et de ses fonctions. Il peut également dissoudre les assemblées provinciales sur base de l'article 19 de la même loi. Donc voilà, nakobimisela bino yango bomona, parce que bato babi ke non, Félix a ce droit ya kosala oyo auti kosala, n'est-ce pas, journée. Oyo asuspendre bato wana. Voilà, oyo bozomona na nsima na nga awa ezali mibeko wana oyo epesi Félix Tshisekedi autorisation asuspendre. Babi ke il est inséré à la loi numéro 18/12 du 31 juillet 2018 portant principes fondamentaux relatifs à la libre administration de province, un article 28 bis ainsi libellé. Article 28 bis. Lorsqu'une crise politique grave et persistante menace d'interrompre le fonctionnement régulier des institutions provinciales, le président de la République peut, par une ordonnance délibérée en Conseil des ministres et après concertation avec le bureau de l'Assemblée nationale et du Sénat, relever de ses fonctions le gouverneur d'une province. Donc, soki crise moko eza koya makasi na kati ya baprovince, le chef de l'État akoki kovandisa réunion nde bauti kosala. Félix asali, azwi baministre tout na bato tout na baassemblée nationale, avandisi bango et puis akoki kolongola gouverneur. Il y a crise politique grave susceptible de provoquer la fin de fonction du gouverneur de province lorsque celui-ci pose des actes contraires aux lois réglementaires de la République, laquelle menace ou interrompre le fonctionnement régulier des institutions politiques provinciales. Dans ce cas, la Commission électorale nationale indépendante organise. Voilà. Voilà kutu. Bato UDPS, argument bapusaki, je ne pense pas qu'ils ont retenir bout parce que awa tomoni bien que ezali mpona gouverneur. Balobi te ke mpona badéputé. Soki nde gouverneur ake mabe, chef de l'État aza na droit nde akosuspendre ye. Mais namoni bisika oyo bango balobi te ke non, Félix Tshisekedi akosuspendre badéputé. Donc ekei compteur wana. Alors tovandi, bato ya PPRD baréagir. Omoni bango bazalaki nano calme, babi: "Ah, mais makambo oyo toyokende boye eza ndenge nini?" Bato ya PPRD baréagir siko avec colère, babi: "Ah, Félix Tshisekedi alingi asakana na biso bien ndenge nini? Qu'est-ce qui se passe? Félix Tshisekedi alingi asakana na milimo na biso? Koma ye akoki kosuspendre élection ndenge yango esalamaki? Ye azwa kaka mokano na ndenge na ye, asuspendre élection ya basénateur." Peuple congolais, boyebi ke bango basakanaka te. Babandi nano ya moto ya liboso areagisaki, Alain André Atundu alobaki. Papi Tamba mpe, oyo azali communicateur na bango ya Facebook mpe, en tout cas ye mpe areagisaki, alobi ke non, badécision wana Félix auti kozwa ya engage kaka ye, engage bango te. Voilà, natela bino mwa déclaration oyo ya Papi Tamba autaki kosala, n'est-ce pas, ntango makambo ya badécision ya Félix Tshisekedi ebimi, bango balobi nini. Voilà, Papi Tamba akomi boye nde bozo komona yango. Papi Tamba akomi: "Mabe ekoti. Atundu, cadre du FCC, dit: nous sommes prêts pour le recomptage des bulletins de vote des élections sénatoriales, mais nous allons commencer par le recomptage de bulletins de vote présidentiel. Il se peut que la CENI a commis l'erreur de publier un perdant." Wana bato ya PPRD, ale Atundu, avant bakende kota réunion na makambo Félix alobi, bango barapidité. Ale Atundu déjà, lokola eza communicateur principal, abwaki, alobi: "Oh bon, Félix Tshisekedi ye azwi décision, il faut basuspendre élection ya basénateur. Ok, tondimi na biso ke basuspendre élection ya basénateur, on accepte là que élection ya basénateur eza suspendi. Mais soki Félix Tshisekedi alobi ke élection ya basénateur wana ezala suspendi, ayebaka yango ke biso mpe tozali prêt tosala recomptage de voix." C'est-à-dire bakokende na Sénat, barecompte bavoix un par un, un par un ya basénateur, batala soki oyo Nangaa apubliaki eza vrai to eza lokuta. Nous sommes prêts à la recomptage. Et en dehors ya recomptage wana, en dehors ya recomptage wana, FCC a rappelé lisusu Félix Tshisekedi mpona koyebisa ye: "Félix, soki tokorecompte bavoix mpona basénateur, il faut aussi torecompte bavoix mpona présidence. Il paraît aussi que CENI asalaki erreur ya koproclame un perdant akomi président de la République." Nayebi te soki bozo comprendre bisika toza kokende na guerre froide oyo ese ekoti. Toza kose diriger vers 1960 oyo ezalaki crise après élection Lumumba na Kasavubu. Mais oyo ya Félix nde kozala plus pire, ekoleka même ya Lumumba, parce que toyebi bato ya FCC nde bazali. Balobi ke soki Félix Tshisekedi alobi ke to suspendre élection ya sénateur, tondimi. Mais soki toke na Cour constitutionnelle, parce que kuna nde faut batrancher makambo, soki toke na Cour constitutionnelle et que tobandi korecompter bavoix ya basénateur mpona tovérifier babiloko tu ndenge ekeili, il faut mpe torecompter ya présidence, parce que wana mpe eza très important. Il paraît aussi que CENI mpe akosala erreur, atie perdant akomi président de la République. Ah, histoire ekomi obongama na kati ya Congo, libala ekomi matata kuna, bango na bango bakomi kowelelana. Tovandi kala mingi te mpo PPRD babi: oh, mais mwana mobali oyo, on dirait azobosana makambo yango ndenge ebandaki. Donc on dirait akomi déjà alingi alekela biso makambo ya Genève, quoi. Donc Félix alingi azongisela bango Genève be ndenge akimaka bakatumbi, akimaka ba Martin Fayulu, alingi akima bango lisusu. Babi: ok, soki ye alingi alakisa biso ke ye ayebi makambo yango ndenge esalamaka, biso sikoyo tokobemele na malembe malembe mpona tolakisa ye ke toyebi mibeko ndenge ekendaka na kati ya Congo. Alors, première des choses, FCC a réagir, alobi boye. Voici oyo ezali communiqué officiel ya FCC. Peuple congolais, bozomona yango, communiqué officiel ya FCC. FCC akomi communiqué, alobi boye: Le Front commun pour le Congo a suivi l'annonce de conclusion de la réunion interconstitutionnelle convoquée ce lundi 18 mars 2019. Balandaki ndenge Félix Tshisekedi abengisi réunion na ye. Le FCC relève qu'en tant que cadre de concertation ne disposant d'aucun pouvoir de décision, l'interconstitutionnel ne serait fondé qu'à formuler des recommandations aux institutions constitutionnellement habilitées à prendre des décisions dans les matières ayant fait l'objet de ces délibérations. Bato FCC balobi non, oyo Félix Tshisekedi auti kosala réunion manini, tout ça, normalement après réunion na ye, ye akoki kobimisa badécision. Abimisi te, akoki kobimisa badécision wana te. Eloko oyo esengelaki aloba ou bien bango basengelaki bapesa nde barecommandation na baassemblée oyo ezali provinciaux to na baassemblée nationale to na basénat, mpo na bango bato oyo bazali na matière ya qualité wana bayeba kojuger soki makambo oyo présidence de la République alobi ezali ya faux to ezali ya vrai. Comme ça bazwa badécision finale. Mais ezali na fonction te to na pouvoir ya président te, Félix azwa badécision oyo ye azwi wana. FCC babandi koloba déjà. Deux, balobi boye: s'agissant du report sine die des élections de gouverneur et vice-gouverneur, le FCC rappelle que la Cour constitutionnelle, voilà, le FCC rappelle que la Constitution confère à la seule Commission électorale nationale indépendante, CENI en sigle, la compétence d'organiser les élections. C'est donc exclusivement à cette structure indépendante que revient la charge de fixer le calendrier électoral et cas échéant de le modifier. Échéant de le modifier, voilà. Balobi boye na FCC. Na FCC balobi non. Ba décision oyo tout Félix auti kozwa, alobake non, basuspendre élection. Mpona bato ya FCC baye korappeler Félix Antoine Tshilombo boye: ye akoki kozwa, aza na pouvoir te ya kokata alile élection ezosalama na kati ya Congo, akokata yango te. Bozoyoka makambo mboko eza matata, Congo RDC eza matata. Peuple congolais, Félix Antoine Tshilombo akoki kozwa décision te akata élection na Congo, akokata yango te. Le seul institution ezali habilité ya kokata élection to ya kochanger date eza kaka CENI. Soki CENI alobi ke élection kosalama te, élection kosalama te. Soki CENI alobi ke faut tochanger date, il faut tochanger date. Mais ye Félix Antoine Tshilombo n'a pas ce pouvoir de changer ces choses. Ça, c'est le FCC baza koloba. Trois, babi boye: pour ce qui est de la suspension des installations de sénateurs élus, les CCC fustige la législative de freiner le processus tant attendu du renouvellement du Sénat. FCC balobi boye: décision oyo Félix Antoine Tshilombo auti kozwa ya kosuspendre installation ya basénateur, mpo na bango ezali korelever. En tout cas, excusez mpona nini ekimi, ezali korelever na nini na ye te ke non, akoki kozwa décision ya kokata élection ya basénateur. Akokata yango te parce que ezali na, et plutôt installation basénateur, akokata yango te mpo ezali na domaine na ye te ya kokata yango te. Et puis baza kofustiger, eza lokola Félix Antoine Tshilombo azali koluka afreiner élan ya korenouveler Sénat oyo esi ezalaki, mandat na bango esi expiraki. Ye Félix Antoine Tshilombo alingi afreiner élan wana. Alors bato ya FCC bafustiger Félix Antoine Tshilombo, décision na ye oyo awuti kozwa ya kochanger makambo oyo ye achanger. Donc peuple congolais, mpona koclôturer communiqué oyo, excuse, nazongisa nini, antenne na biso normalement ndenge omoni ke ekimaki biso. Alors pour remettre ça, bokocomprendre mwa moke bapareil toza kosalela ndenge yango eza kokende. Bandeko boza kolanda nga en live awa, alors allez-y, bocomprendre mpona toza kocontinue na live na biso. Merci beaucoup. Voilà, alors peuple congolais, mpona kocontinue na réunion, na communiqué ya FCC oyo bauti koloba awa, na kati ya communiqué na bango, bango bauti koloba, c'est que on doit clôturer na yango mpona koloba balobi lisusu nini. Excusez moi, image yango wana nyonso tout ekimaki biso. Nous pouvons pas dire des choses et puis inventer, sinon te bacongolais bakotenir biso rigueur comme d'habitude. Voilà, alors nazwa yango mpona bomona eloko FCC alobi na suka awa na décision Antoine Tshilombo azwi ya kosuspendre babiloko tout. Voilà, alors bango balobi nini? FCC balobi na suka, balobi boye en définitive, donc en conclusion, préoccupé par le menace qui pèse sur la poursuite du cycle électoral, pourtant apparemment négocié, le Front commun pour le Congo invite, excusez peuple congolais, en tout cas nazwa yango mpona nabimisa yango mwa molai, sinon te je vais lire avec de fautes qui ne serait pas bon. Nabimisa yango awawa mpona natanga yango. Voilà le communiqué en question. Voilà, alors le FCC, en définitive, préoccupé par la menace qui pèse sur le processus du cycle électoral, pourtant apparemment négocié, le Front commun pour le Congo invite tous les parties prenantes opposition électorale à donner un sens à leur engagement en œuvrant en faveur de son parachèvement. De ce fait, le FCC ne souscrit aucunement aux décisions sus-indiquées qui vont à l'encontre de la Constitution de loi de la République et de l'objet de mentionné. Donc, fait à Kinshasa pour le Congo, Prof Nemi Moulana Moulonja, coordinateur national ya FCC. Donc pour la bata FCC balobi boye na conclusion na bango ke oyo nyonso tout Félix Tshisekedi auti kozwa comme décision et engagé bango te, en réalité etali kaka Félix parce que ezali anticonstitutionnel. Badécision na ye azwi oyo etali bango te. Bango bayebi ke bato oyo tu basalaki nini, bacontinue ela nyonso tu ya élection ndenge eza kokende ti procédure ya élection ekosila. Alors qu'est-ce qui va se passer dans les jours à venir? On ne sait pas. Mais ce qui est d'abord prudent à noter eza ke soki Félix Tshisekedi déjà bandi kozwa badécision oyo, badécision eza badécision moko ya makasi. Il faut pas oublier que Félix vient de faire juste 2 mois au pouvoir. Alors ce sont des décisions oyo ekoki peut-être mpe komemela ye problème, komemela ye makambo ebele na kati ya présidence na ye. Donc soki asali, n'est-ce pas, prudence te, je vous assure, peuple congolais, Félix Antoine Tshilombo donc akoki kozala na baproblème moko vraiment très sérieux dans les jours à venir sur son avenir politique. Bomoni ndeko moko boye, soki cette douleur tobloquer mbala moko na YouTube na biso mpo kofinga moto ya UDPS akoti, alinga bando ofinga mama, tobloquer mpo bango bataliban bayebaka, bakomprenaka te réalité ezoya. Alinga banda okota kofinga bato, ali tobloquer ye, akende atika bato balanda calmement. Donc peuple congolais, bozo comprendre ke. Soki Félix Tshisekedi na mikolo ezali koya asali prudence te, akomimemela na ye baproblème ye moko grave ya grave, parce que selon un journal babi que Félix Tshisekedi joue dans le feu, azo jouer na feu. Pourquoi? Parce que yo oza juste élu, oza nano na contrôle ya gouvernement te, oza nano na contrôle ya makambo wana nyonso te, mais déjà okoma ozwa badécision ya makasi ya boye. E badécision oyo, soki boza prudent te, ekolukela yo makambo oyo esengeli elukela yo sans que yo moko oyeba. Donc biso toza kotala makambo yango ndenge eza kokende na Congo, mais toyebi que libala ya FCC na UDPS ezalaki déjà sûr et certain que kokabwana nango, eyebanaki que faut ekabwana. Mais mpo Félix ndenge aza wana, soki akabwani na bato wana te, alingalinga te, peuple congolais akabwana na bato wana. E bato ya UDPS déjà bakomi déjà kotia pression que faut akabwana na bango, po soki akabwani na bango te, ah, les choses vont s'empirer dans les jours à venir, les choses vont s'empirer dans les jours à venir. Alors peuple congolais, vous allez me comprendre, nazwa eloko moko awa mbangu mbangu, e bavideo ya Félix Tshisekedi oyo asalaki réunion na bato ya diaspora. Bon, je n'ai pas eu ça, mais il paraît achangeaki na kolakisa bino mwa quelques images ya photo oyo Félix Tshisekedi asololaki na bato ya diaspora. E en tout cas alobi na bango oyo ye esengelaki aloba na bango. Bafoto bozomona na nsima awa ezali ya rencontre ya Tshilombo na bato ya diaspora dans son ensemble. Voilà nde bozomona. Nayebi te soki bato ya diaspora yango eza ya solo be ya lokuta, ye moko kaka ayebi na bato akutani na bango na kati kuna. Voilà. Alors donc tozongi sikoyo na deuxième dossier na biso oyo ezalaki ya koloba makambo na nde koyebisa bino oyo nangi nayebisa bino sikoyo. Nous avons vu quelque chose oyo po ezolobama na ndenge ya kobatama, mais Kamerhe azalaki akendaki na Rwanda, akendaki na Rwanda. Ce qu'il est parti faire là-bas, toyebi te, mais je vais vous montrer le dossier ici. Na baparti ya bafoto bozomona Vital Kamerhe au Rwanda avec Paul Kagame, le représentant ya Félix Antoine Tshilombo. Alors peuple congolais, la vraie question ezali badossier nini oyo ya memi mpo bazokanga. Botala même image oyo natelemisa nano, natelemisa nano. Peuple congolais, botala nano image oyo. Apesi ye dossier, apesi ye nano bapapier. Bapapier wana, makambo nini epesami, rapport nini eleki wana? Eza bapapier ya moke te. Et puis ntongo bazokangisa bafoto, bazolakisa na video, elingi koloba que non, toza kosigne eloko moko boye. Eloko bango basigne, nani ayebi yango? Personne d'autre, bango moko kaka bayebi. Tokontinue na même photo wana, botala sikoyo Vital Kamerhe aya kopesa Paul Kagame. Oyo eza cadeau to eza trophée? Posez-vous la question. Oyo Vital Kamerhe apesi Paul Kagame ezali trophée to ezali cadeau? Sikoyo soki bapesi Paul Kagame trophée, Kagame asali nini yango ya malamu na kati ya Congo oyo lelo esengeli babanda kopesa ye batrophée? Nayebi te, peuple congolais, so bozo comprendre. Eloko nini Kagame asali na Congo oyo ebongisi vie ya bapeuple congolais, oyo esengeli Vital Kamerhe apesa Paul Kagame trophée au nom du chef de l'État? Donc au nom ya Félix Antoine Tshilombo, Vital Kamerhe ake kopesa Paul Kagame trophée. Trophée ya nini? Ah, bino moko soki boza na mozindo ya kocomprendre politique, bocomprendre que non, elingi koloba que non, baza koreconnaître na kati ya Paul Kagame le pouvoir de Félix Tshisekedi eza kose reconnaître aussi en dehors ya Paul Kagame, na nsima ya Paul Kagame, parce que namoni te eloko nini oyo Kagame asali mpo na bacongolais oyo esengeli azwa batrophée. Nayebi te bakende kopesa, soki basigne biloko nini, toyebi mpe te. Donc ce sont des dossiers à suivre, po ntango tozolelalela awa: "O Congo, o Congo, o Congo", mais Congo ezokende, mais bato bazoboma Congo kaka. Makambo mike mike bozo néglige yango nde moto ezomema makambo minene na kati ya Congo. Alors tozolanda Antony Tshilombo, ye moko autai mpe kodéclarer que non, jusqu'à présent azwi nano mutu te akoki konommer conseiller na ye en matière ya corruption na kati ya Congo. Soki azwi ye, azoki koluka ye mpo batravaille malamu. Alors faut pas oublier aussi la mort de Laurent Désiré Kabila. Nakozongela yango en détail mikolo ekoza koya awa, parce que un livre est apparu. Ce livre là et Georges Mirindi apesi bavérité. Ya makambo tout oyo ememake Mzee akufa. La mort de Laurent Désiré Kabila, Georges Mirindi livre sa part de vérité. Eza mamba blague te ya peuple congolais. Oyo bozoyoka part de vérité na kozongela yango mozindo mpona bolanda yango boyoka. Mzee n'a pas été tué ou assassiné de la manière dont on nous a raconté. Mzee akufa te na manière oyo bayebisa biso. Botanga yango na titre wana. Mzee akufaka te na manière oyo babisa biso ke babeta ye masasi na nsima, garde corps na ye Rachidi moto aboma ye. Eza lokuta. Oyo nde nyonso eza lokuta. Mais lelo vie ya temps, en tout cas nakozwa yango te, nakende molai, mais nakozongela yango profondément mikolo eza koya, napesa bino badétail à longue, à large, mpo na bocomprendre ndenge nini Mzee akufela na kati ya Congo. Qui sont les assassins de Mzee? Baza wana na pouvoir lelo oyo Félix Tshisekedi aza kobenga bapartenaire. Parce que soki nalobi na bino, nakita na mwa moke na se mpo na bocomprendre makambo yango. Le colonel Edi Kapen, bozomona l'exécution de Masasu, boza komona la chute de Pweto, boza komona Joseph Kabila suspecté d'intelligence avec la RDC, le général major Joseph Kabila. Boza komona batitre wana, nakozongela bino yango à longue ya détail mpo na nayebisa bino makambo nini ndenge elekaki. Qui a tué Mzee? Qui a tué le Mzee? Boyoka awa, eza grave dossier mozindo eza wa peuple congolais. Bokozwa badossier, bokozwa barévélation nango lobi ndenge Nzambe akopesa biso temps mpo na tolobela makambo oyo. Moto aboma Mzee nani? Nakozongela yango à longue ya détail. Voilà un peu situation ndenge eza kokende awawa. Peuple congolais, bino boza kolandanga. Alors, pour clôturer live na biso ya lelo, nalingi nazwela bino point moko très important awa, bandeko na ngai peuple congolais. Point oyo nakolobela yango lelo, nakolobela yango mpe lisusu mikolo eza koya. Eloko nini nalingi naloba awa? Les gens oyo accusé Lamuka ke baza miyibi, balingi bateka Congo, balingi basala boye, oyo nazwili bino jour basignaka makambo na bango na Genève, na Fondation Kofi Annan. Peuple congolais, makambo elekaka awa, nayebi na kozongela batexte oyo eleka na Genève, na Genève plutôt, Genève plutôt. Nakozongela yango malembe malembe mpo na bino bocomprendre réalité ya makambo oyo elobamaka na Genève. Eza dossier moko ya makasi. Boyebi ke na kati ya Genève bazwaki décision, soki lelo Nzambe apermettre ke Martin Fayulu Madidi azali élu président de la République, dans 2 ans il faut basala élection ya sika. Oh te, constitution na biso elobi 5 ans, il faut kaka 5 ans. Mais lelo bozomona résultat. Mais ntango bato oyo bavandaki na kati ya Genève bazwaki décision, parce que bayebaki ke soki toréussir kogagner élection présidentielle, c'est l'importance oyo nyonso etikali, président azokɔta akosimpose mpona après 2 ans il faut todissoudre l'Assemblée nationale, todissoudre Sénat, todissoudre baassemblée provinciaux na bagouverneur wana tu baza na Congo, totya bainstitution réellement établie. Mais Félix Tshisekedi asala yango précipitamment. Or na Genève ndenge basala yango na ndenge moko sikoyo ya maturité politique, mpona bavandisa makambo na ndenge moko ya bien et permettre mpenza kodégage bato ya Kabila. Bato bafingi bato ya Genève, bafingi bato tu bakatumbi, bafingi bato bavandaki wana ke ono biloko bazosala eza contre la République, balingi bateka Congo. Lelo tosuki wapi? Voici le résultat qu'on a aujourd'hui. Félix Tshisekedi qui pleure, Félix Tshisekedi qui pleure. Oza kolela nini? Ozwi sénateur te, corruption. Mais la corruption est là. Bato wana FCC lelo bango bakomi komisolo susu bacommuniqué ke non, soko omeki ekokomela grave, parce que Félix Tshisekedi, ne doit pas oublier, eza guerre froide oyo aza kolinga engagé, parce que ye aza koéviter par exemple ke non, Kabila so akomi président Sénat, akoki koparachuter ye mpona balongola ye en cas de maladie, en cas de tout ça, tout ça, balongola ye. Il faut pas oublier que jusqu'au moment où nous parlons, l'armée est contrôlée par Kabila, le service de sécurité, ata Kalev Mutondo azali directement te, mais jusqu'à présent, au moment où je vous parle, c'est Kalev Mutondo qui dirige l'armée. Baza bata Kabila. Et tout autour ya Félix Antoine Tshilombo, ozali mpe kotravailler na bagarde corps oyo Kabila tikaki. La plupart ya bato baza na kati ya ndako na yo, la plupart na bango mpe baza bata Kabila. Est-ce que Félix, tu te sens vraiment en sécurité mpo na guerre oyo olingi obanda? En tout cas toyebi te. Mais Genval, peuple congolais, ezalaki eloko oyo badécision ebimaki na Genval, c'était pour sauver la nation. Mais lelo Félix Antoine Tshilombo a désavoué Genval. On va voir la suite, parce que balobaka ke lofunda mwana ntaba esukaka kaka soki atie lokolo na ye na moto ya nkoni. Lelo oyo toza wapi? Base désavoué, yo mpo olandi décision ya base, osuspendre makambo, base esepeli. Ah bon, sikoyo ntango gouvernement ekobima, bato Kabila bazwi majorité, okosuspendre mpe susu gouvernement, bato base. Ozomona crise eza, crise eza ebandeli oyo kobota makambo ebele. Genval ezalaki solution ya kobikisa Congo, mais bato bamonaki yango lokola buzoba. Lelo tozomona barésultat. Et peuple congolais, mpona koclôturer, la vraie solution ekobimisa Congo na crise oyo tozotraverse, c'est juste qu'un soulèvement populaire, parce que en dehors ya soulèvement populaire, même Antoine Tshilombo aza na barisque ebele ya kocontinue makambo aza kocontinue. Il a beaucoup de risques de continuer makambo aza kocontinue. Si Félix Tshisekedi et les gens de l'UDPS baza kocomprendre, po Kabunda asengaki bango pardon, soki baza kocomprendre réalité makambo eza kokende, il faut baaccepter proposition oyo Martin Fayulu alobaki lobi na TV5. Il faut un grand soulèvement populaire esalama na Congo mpona tobala ye bakabiliste. Tant que Kabila aza na Congo, tant que Kabila aza kodirige mboka wana, y a rien de bon tokoki koespérer na nsima ya Félix Antoine Tshilombo. Akobanda koloba badécision, bato afcc bakobude ye, et puis kobude ye, kobude ye, kobude ye. Toyebi plan nini oyo bato baza kokana te basala bango, basala Félix Tshisekedi na nsima. Vital Kamerhe aza partenaire na bino, mais faut pas oublier que Kamerhe, c'est un véritable Rwandais. Ah, soki lelo bobosani na bino nyonso wana, vous croyez que Kamerhe peut lâcher Kabila facilement? Ah, nayebi te, mitema bato, Nzambe kaka moto ayebaka. Faut pas oublier que Kamerhe, c'est le pire et le meilleur allié de Joseph Kabila. Soki bino ozomona yango te, ozocomprendre yango te, ah, Nzambe nde moto aza komona liboso na biso makambo eza koya. Félix to les gens de l'UDPS, il faut baaccepter soulèvement populaire esalama na Congo, tobengana bakabiliste, batika Congo, tobongisa mboka wana. Voici le mot de la fin oyo ngai nazalaki nango ya koyebisa bino journal lelo, peuple congolais. Ciao, ciao, ciao.